Makambo ya minene ekwei na kati ya Suisse allemande, babi o makambo ya boliti, makambo ya minene. Ndeko mwasi alibwaki na train, que son âme repose en paix. Donc nazwi ba appel ebele, bato babengi bengi nga. Donc yango nabi bon, tomeka na kosolola likambo yango. O likambo ya modèle nini boye ya monene boye ekweyela biso na kati ya communauté? Eza nini, makambo ya minene boye? Bon, tosolola yango mpo bato babengi nga. La Marina, ozomona te ndeko amibwaki na train? La Marina, makambo eza ebele. Nazwi mpenza suka na ba appel. Ntango La Marina ayaka bo, ayaka na mwa baloyenge na ye ya bakume. Lelo nakoki te, nakoki te, esali nga somo. Babi ya tombola likolo oyo sikoyo. La Marina likolo, pardon, likolo mpenza. Bamama, La Marina balobi ya minene ekweyeli biso na kati ya communauté. Makambo ya minene ekweyeli biso na kati ya communauté. Bamama, La Marina babile Oxlade mafuta ezobongisa loposo. Bamama, La Marina esali nga nzoto malili, esali nga mpasi. Ya minene ekwei na kati ya communauté. Balobi ndeko na biso ya mwasi amibwaki na train. Bamama, ntango nayoki yango, nayoki motu esali mpasi. Napesi Asa Olangi bambote ebele. Ma chérie, fallait tokutana. Nayebi ke oza déjà na George 5. Nayebi so na ba bouchon oyo, ma chérie, pa mawa. En tout cas, na osala tu nazokutana no lelo, etie mwa mobulu moke. En tout cas, ma chérie, toomonana nga nao. Oza yanga ti Asa Olangi, oza ya atatu, tookutana. Bamama ya La Marena, nabengi Swisse, nameki na kozwa ba information. Bato babengi bengi, bapienga ba information. Ah, mari ya kitoko, balobi Swisse nini kaka ezoleka na Swisse? Nini ezoleka na kati ya Swisse? Ntango nalobaka, bamama, bolandaka bamateya ya La Marena. Bolimbisanga mwa moke, mwa une minute. Bamama, La Marena nasengaka, nalobi, ntango nalobaka, bamama na nga, bolandaka bamateya na nga, ezalaka pamba te. Nalobaka yango na ntina mpo bamateya ya atatu esungaka bato. Bayelanga bamasolo ezaka bino ti omona ndeko mwasi na kati ya ndako na bapokwa vers ba 18 heures, ayebisi mobali ne: "Non chéri, nazoya, nake na Lidl." Biso tu tokendaka ba Lidl kosala ba course, mais tozongaka na ba palais. Biso tu tokendaka ba magasin kosala ba course, mais tozongaka na ba palais. Mama na biso banda kenda Lidl ti lelo. Lidl na ye ekomi na se ya train. Lidl ya mama Ani ekomi na se ya train. Nabandi koyoka bakoyoka koyoka nini kaka bato bapesi baversion na baversion, mais véritable version nakozwa yango epai ya mobali na ye. Véritable version nakozwa yango epai mobali na ye. Mais oyo toyoki yoki kaka ndenge ezalaka, mwa lito ya tiako ezoyoka ke bamisusu ke yo makambo ya bambongo, makambo ya baboye, toyoki ba 18 000, ba 5 000, ba combien, oyoka toyoki yoki, mais toza wana mpona kolobela yango te. Mais bamama, vraie version ekouta na papa bana na ye. Ndeko na ngai ya mwasi, ata balobi ozalaki na baproblème eleki yo na mutu, basoucis elataki yo na nzoto, épaisseur ya souci elekaki même na elamba olati na kilo, mama, fallait otala bana. Yaya, il fallait otala bana. Mwana mama, soki lelo biso balama arena tondima tokɔta na monde oyo ya net, bamama, naya na monde oyo mpo na buzoba te. Nakɔta na monde oyo na ntina. Ntina nga nayela na monde oyo ezali nasunga bamama na nga na bapapa na nga, nasunga bato oyo bamoni kazokoka isu te. Ta mosusu na mateya na nga, na batoli na ngai, ekoki mpe kosauver vie na yo. Ndeko na nga mwasi, place ozali, soki oza na problème eleki yo, benga tata tuti, benga nga la marena, tokozwa solution. Mutu moko boye ayaka kogrimacer, eh? Ntango mosusu oza na bambongo nango ozofuta te, eh? Benga nga tatu, tokozwela yango solution. Soki mama yo okoki te, ata public oyo toza nango, so totya ata mwa 20 20 20 20, ndeko na ngai, efuta niongo te. Mais pourquoi lelo basoucis ekoki kozwa baplace na bomoi na biso? Pourquoi basoucis ezwa place na bongo na biso? Bamama, ndeko na nga mwasi, fallait otala bana. So okufi liwa ya maladi, na koloba Nzambe, mpo na nini? Touti okunda ndeko na biso ya kala te na Bruxelles, mwana mwasi ya bato bote na niveau ya liboma, akufi, atiki bana, bato bazolela. Mwana mwasi bato akufi, ya ye kutu liwa mo boye brusque oyo ye moko akanaki te. Mais mama na ngai, yo maladi te, eloko te, oza no bien, en bonne santé, ata baproblème ozalaki nango eleki, mais ndeko na ngai, na train te, na train te, mama, na train te. Il fallait tosola na mobali. No, mobali na ngai, nakomi na suka. Mobali na ngai, tala basoucis na nango. Mobali na ngai, tala makambo na nango, sunga atanga. Soki omoni kota mobali esima te, mama, luka tanga la marena na media, lukanga mwasi ya media oyo. Mama, nakosunga yo. Ndeko na nga mwasi, nakosunga yo. Nakoyebi so, ndeko na nga mwasi, benga Yesu na bomoi na yo, invite Jésus na bomoi na yo. Yebisa Yesu: longola nga basoucis. Yesu, pesa nga kimia. Tala makambo na ya nango eleki. Yesu, nakosuka wapi? Yesu, yo nde tata ya badélaissés. Yesu, yo nde mutu. Mama, Yesu ayokaka. Omoni, Yesu ayokaka, salaka. Eh, ndeko na nga, ti ozobima na mutu na yo, oyeba ekelaki ekomiboma. Mama, ti ozobima, oyebaki kelaki ekomiboma. Ndeko na nga, ozotala bana, bana nde bazalaka. Mama, tu vas où? Oh, nake na Lidl. Mama, n'oublie pas, tu m'achètes des glaces, hein? Mosusu alobi boye: mama, bana basengi ota mosusu baparfum ya baglace. Bana bayebi ke mama azoya, mobali no mpe kuna oke boye, nake Lidl. Papa ayebi ke mwasi azoya. Mama, nzoko oyebaki kokende olibela. Ndeko mwasi, oke komibwaka, oke komi. Ndeko na nga, okolela nini na Nzambe? Mama, otali bana te. Ndeko na nga mwasi, linga kutu mobali aboya yo, ha? Me bana na yo, keye na bango ntina suka. Mama, ifali otala bana, mpo yo moto omesana na bana wana. Yo moto oyebi ke oyo aliaka pati na ye, abakisaka mwa ketchup, oyo ya ye bapate alingelaka yango mwa nini oyo eleka, mwa mayonnaise, oyo alingaka baviande, soki baviande ya midele, soki banini wana, bamerguez, banini. Mwana na mwana aza na goût na ye ya viande oyo alingelaka na bapati na ye, oyo alingi boye, oyo alingi bakalinga. Mama, yo moto oyebi goût ya bana na yo. Yo moto oyebi kolamusa bana no na ntongo. Yo moto oyebi ndenge olatisa bana na yo bilamba mpo bakende. Bolimbisanga bamama. Mama, yo moto oyebi koma kobongisa bana na yo. Yo moto oyebaka koma kobwaki, koma kobongisa cuisine na yo, koma kobongisa salon. Mama, yo moto oyebi. Ndeko na nga mwasi, okei, otali ata nsima te, otali ata nsima te. Lelo soki papa wana akei, abali mwasi mosusu, mwasi wana yokanisi akozwa soin ya bana na yo ndenge yo banda ozwa yango. Akokoma likambo ke yo kosakana na nga te, ke elanda mama na yo kuna na cimetière. Mama, ifala tokanisa biloko nyonso wana te. Souci nini yango elekaki yo na mutu? Ndeko mwasi, likambo nini yango elekaki yo oyo ekokomisa oti na point wana? Likambo nini elekaki yo kilo? Likambo nini yango babongisaka na vie te? Solution nini yango bazwaka na vie te? Mama, ani obomi biso boye mpo na nini? Mama, obomi biso boye mpo na nini? Mpo nini kolelisa biso? Mama Bonheur na ngai na kati ya Switzerland, mpo na nini, mama, olelisi biso boye? Grande dame Yuyu Masamba, eh? Mama, olelisi biso boye mpo na nini? Likambo nini ezanga solution na mokili oyo? Na bino bato bolinga kotraumatiser baninga, bino bamama congolaise, boyokanga: soki moninga aza na likambo na yo, okomisi yango monde entier, kobengabenga mutu, kotraumatiser. Boyebaka yango, eza na bandeko mosusu basupportaka biloko wana te. Eza na bato misusu basupportaka menace te. Eza na moto mosusu asupportaka hey, nini yango omoni nga. Bokeba, mpo omoni bino bato ya boye, bakombo na bino soki ekei na mbila, boyeba yango, bokobeta boloko, bokobeta boloko. Bakovérifier na telefone na ye, bakovérifier, bakotala na telefone na ye bato nini yango babenga ye na menace, bato nini yango bamenasaki ye ti moto akóma na point ya suicide, akenda mibwaka na train. Seke likambo moko azwaki elekaki kilo, seke azwaki likambo ya kilo. Yo Congolais, mosala no koloba. Congolais olingi mafinga, Congolais olingi koloba na mutu n'importe quoi. Maloba nini bolobaki na ye na telefone? Eloko nini bosalaki ye, bokanaki ye? Ndeko akoki te, ndeko akoki te, ake komiboma. Bacongolais, sikoyo yo esika ozali, ozwi kimia, ozwi kimia lelo? Bandeko, omoni tovanda na bapoto, omoni bamboko tovandaka, eza Afrique te, oyo eza Europe. Tozovanda na mindele. Tozoyeba te ke na mitu na biso tozokoma lokola mindele. Tobosana yango te. Oui, tokoki kobungisa culture na biso te. Vieux na nga base Bob Makalangi, tokoki kobungisa culture na biso te, mais tozokoma mpe lokola mindele. Combien de bambula tosali na bapoto? Combien de bambula tozowumela na poto? Tovivaka na bango, toliaka na bango, totravaillaka na bango. À tout moment toza na bato wana, mais na moment tozozala na bango, na moment tozochanger, tozozwa mwa mentalité na bango, tozotika mentalité na biso ya baafricain. Ekozala na likambo moke, moto mosusu asupporte te, mpo makambo ya kose suicider ezali makambo ya mindele. Mindele nde basalaka yango mingi. Omona akei na mibomi, ake na ye mibomi. Mais bamama, soki lelo ekómi na biso baafricain et surtout biso bacongolais, tobanda koloba ke bamama towumeli trop na poto. Motu mosusu ozomenacer ye, akoki ne menace wana te, akoki na ye menace wana te. Asali nini? Ake komidiembika. Yo ozomona kaka nino mémoire na yo, morale na yo eza solide, mais ye eza nango solide te. Yango wana, bamama, bapapa, bino bato bamesala komenacer baninga, bokeba. Mundele alandelaka na telefone, mpo mobali na ye bakolandela, bazwi telefone, batala eloko nini epousser ye, eloko nini epousser ye. Bolingi menace na baninga, kofinga eyo eboye, surtout Facebook oyo tomema ngambo na Facebook. Sikoyo lelo bamoninga mosusu akoki te, ti akei, amibwaki, amibomi. Yo ozwi kimia. Yango wana, bandeko, toluka tochanger, toluka tochanger. Eza mateya pete réseau. Bolimbisanga bamama, nazwaki appel moko mpe ezalaki très important. Lokola na bandi vacances, il fallait nasola na moto aremplacer nga nde nini ya kosalela mosala wana. Bamama ya La Marena, ata problème eleki yo, bapapa, mais na niveau ya liwa te, na niveau ya komibwaka na train te. Biloko wana ezali démoniaque, ezali satanique, ezali diable. Soki diable asa akoteli yo, akoti na bomoi na yo, ndeko na nga, ata olinga kosala likambo wana te, tant que Nzambe aza lisu na esika na bomoi na yo te, okomikomisa na esika ya mabe, okomikomisa na esika ya mabe. Bamama, tozomona bandeko basi mpe bazotraverser baproblème, baproblème grave. Touti omona ndeko na biso ya mama Bonheur atraverser problème grave ya mariage. Ye wana azovivre na bana na ye. Si tomoni atie biloko na aza kodundaka biloko nde na bana na ye, akoki mpe koloba mpe na miniti oyo: "Naza na mobali te, tala oyo mobali asali nga." Mama, eloko nini yango bazwelaka solution te? Soki omoni likambo elekeli, oyaka te pa La Marena, salisano ata mwa émission mo boye, tolobeli na émission, esali yo mpe bien, obosani na yo. Mais ndeko mwasi, ntango yo ozovanda na souci na yo, ozobokola souci na vie na yo, obokoli souci, opesa souci esika na chambre na yo, opesa souci esika na bomoi na yo, souci aosala nini? Lobilobi souci abomi yo, lobilobi souci abomi yo. Yango wana, bandeko oyo mpe nazopia toli, ata bandeko oyo basalaka masolo oyo topesaka ata mosusu mwa mbongo avec baintérêt banini, bandeko, boyebaka mpe toganyaka combien na poto, toganyaka combien na bapoto. Soki yo lelo olobi: "Nga asalaka na nga masolo oyo, nabimisaka peut-être bambongo." Ndenge eza boye, mama Kingandi ayaki. Mama, lelo napesi yo 3000, lobi kuna napesi yo 5000, lobi kuna na mais non, ozoluka nde bobomana na ndeko wana. Sikoyo soki ndeko wana akoki te, soki ndeko wana akoki kofuta yo te, okoki kosala mwa mombongo no, mais suka ata na 500, suka ata na 500. Yo nde olingi olakisa yo nde moto ya mbongo. Opesaka bato ba 30 000, opiaka bato ba 50 000, opiaka bato ba 18 000, hein? Bandeko, tozala mpe na limite. Odefisaka bilamba, moto aye lelo, odefisi nga bilamba, lobi otie nga su na kaye, na se retrouve na niongo ya bilamba ntango mosusu ya 4000. Nakofuta ndeni? Nakofuta ndenge nini? Bandeko, tozwa mayele. Matoli oyo napesi tout le monde na bato basalaka bacommerce, tozalaka na limite na vie. Et surtout mibali na biso, tozalaka na basekele na mibali te. Nga mobali na nga ayebi basekele na nga tout, ayebi basekele na nga nyonso. Soki lelo ngai nakomi na sekele na mobali na nga, seke libala oyo eya su libala te. Ayebi na nga Bob Makalangi, eya su libala te. Lelo nga nakosola na mobali na nga de tout et de rien. Soki lelo na moma ya likambo, mobali na nga mpe akotelema. Bomonaka te, na moma ya likambo, mobali na nga abimisaka motu. Kotoucher na mwasi na nga te. Mobali na nga abimisaka motu mpo ya nini? Mpo mwasi na ye bakabolaka ne tout. Biso baso toza na mabala, tozalaka na basekret na mibali na biso te. Elakisi ke ndeko na biso azalaki na basekele na mobali na ye. Tala ndenge ake komibwaka. Est-ce mobali ayebaki? So mobali ayebaki, alinga akanga ye. Hey, kokende te, hey, kokende te. Alinga abengela ye bapompier, mpo soki mutu aa na esprit ya suicide, il faut bamema yo na hôpital, bameka na kointerner yo, basoigner yo. Mais na likambo ya boye, mobali ya bato mpe ayebi te, bana bayebi te, camarade ayebi te. Mama na biso abimika ye moko, akei train ya mbanga o wo. Bamama, bandeko, eza pasi, eza pasi. Liwa ya somo, liwa ya pasi. Yango wana, bamama na nga, soki oza na souci, papa oza na souci, omoni place ya kose confier eza te, benga ata ngai la Marina. Nasalaka mosala oyo nga moko te. Mama Odeti, mbongo na nga, mosala oyo naza accompagné na bonzambe na kati. Yokanisi sambo Nzambe nga na kotelema liboso na bino boye. Mama, Yesu nde moto atelemaka awa. Bandeko, Yesu aza na bomoi na nga. Ye moto apesaka nga sagesse na intelligence ya nayaka kobetela bino masolo oyo. Sans Nzambe naza nul, sans Nzambe naza zéro, sans Nzambe naza ya kokufa. So nayebisi bino ke ngai nazalaka na souci te, bokondima nga? Nazala nanga na souci te. Ata obandi no kofinga nga banda lelo ti lobi, naa nanga na souci te. Nazwa mikumba na ngai ya souci, nakabela Yesu. Yesu, lata mikumba na ngai ya souci. Ye Yesu, tambolaka na basoucis na nga. Yesu, pesa nga esengo na yo. Yesu, pesa nga kimia na yo. Bamama, Yesu akopesa okimia. Atako naza na niongo na banque ya 1 million, Yesu, talisanga lolenge nini nakofuta niongo ya 1 million. Yesu, eyenga ko eloko te. Yesu akosunga yo. Ata ozofuta 100 euro, 100 euro, ti omona mpe niongo ya 1 million na pesili, parce que Nzambe azotambola kati na bomoi na yo. Bamama, tobala Yesu. Bapapa, tolinga Yesu, tobala ye na bomoi na biso. Tobala Seigneur Jésus Christ na vie na biso, tokotisa ye na bandako na biso, alongola basusi, apesa biso kimia, kimia oyo ebatela bomoi na biso. Lelo baréclamation ya diable eza, baréclamation ezali. Bino bomoi, ndeko ake komibwaka na train. Yo oyebi oyo amonaki, yo oyebi oyo ayokaki. Ti moto amisala bongo, y avait quelque chose oyo ya ténèbre oyo etelemaki. Mama, papa, lamuka, banda kobengana molimo ya esprit de mort, banda kobengana molimo ya baréclamation. Réclamation kota tata, réclamation kota mama, baréclamation oyo ya famille, ya bacamarade. Natieli bino video moko ya pasteur moko azoteya. Pasteur wana alobi: "Bandeko, nakomi ntina terminus, nazwi bus, tobandi koya na bus, tokomi na deuxième arrêt, bato bamati. L'heure bato bamati na bus, tozokende, tokomi na troisième arrêt, bakiti, ngai natikali kaka na bus. Tozokende, bamisusu bamati, bamisusu bakiti, bamisusu bazofrauder. Mais bamisusu, depuis azalaki na nga, azokende, ekomi boye, akiti, ekomi boye. Avant tokóma na terminus, moko aye komata. Banda amataki, ake na nga ntina suka." Bamama, bakamaradi misusu, koregretaka séparation mosusu na bakamaradi na vie te. Bamama, koregretaka séparation mosusu na bato te. Soki omoni okabwani na bakamaradi wana, kumisa Nzambe. Kamaradi mosusu ayaki mpo adétruire vie na yo, ayaki te mpo avanda na yo, ayaki mpo adétruire bomoi na yo, asacrifier yo. Bamama, yango wana, bandeko na nga, soki omoni na vie okabwani na bato, kumisa Nzambe, kumisa Nzambe. Bato wana ozokabwana na bango, bazalaki na destination na yo te, bayaki na mission. Bamissionnaire bazalaki na destination na yo te, ndeko, bayaki nde na mission. Mission na bango, badétruire yo, baboma yo mpo bango basepela. Mais oyo Nzambe akopesa yo, okende ye ti na terminus. Peut-être oyo ya yo akomata na arrêt ya avant terminus, oyo ya yo akomata peut-être na suka. Oyokanaki te. Ndeko na nga, zala na espoir na vie, zala na kondima na vie. Bao baleka leka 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 na bavie na biso, bazalaki ya biso te, bayaki na mission. Yango wana, bamama, tokangama toujours na Nzambe, tomikotaka toujours na bonzambe. Oyo nakendeki na mibwakaki, ntango yo ozomibwaka, eya déjà lisumu na Nzambe, okomona porte ya lola te, parce que déjà komiboma eza déjà eloko ya mabe. Même so otangi na Bible, moto akoki komiboma te. Tika liwa eya yango moko. Baoyo baza na bahôpital, bazoluka babika, bazwa vie, mais yo moto oza na vie, oke kokaba vie na yo na train, ndeko nango kozala na kimia te. Yango wana, bamama, tobelela Yesu, tobelela Yesu na bomoi na biso, tobelela Yesu na bavie na biso, tobelela Yesu na bandako na biso, na bana na biso. Mama Octavie, bilaka na nga, bandeko na nga, tootambola kati na kobunga, distraction. Ngai la marena, kolanda nonga te na betya munene. Keba, ntango na kokata video, Yesu e, Yesu e, Yesu e. Yo soki ta mosusu olobi: "No, ngai nakoti na distraction." Mama, ngai nabelela Yesu avant nalala, nabeleli Yesu na vie na ngai, nabelela Yesu, nalingi nase boye, nabeleli Yesu, natambolaka na ye, moninga na ngai ya libela, ya ntongo, midi, pokwa, ya tous les jours. Ebongo yo, camarade ya vino eza nani? Ndeko na ngai, so basusi eleki yo, omoni kokomi na suka, lela na Yesu, belela Yesu. Mama, belela Yesu, luka tangala marena atatue. Mama, yaka tosunga ngai, yaka topianga baconseil. Mama, nakoya kopesa conseil, mpo eza mosala nga nazwa na vie, eza mosala Nzambe apianga, nakoboya yango te. Ata nasali nyonso, eya mosala na nga, nakozonga kaka na ebonga oyo. Bamama, baconseil na ngai yango wana. En tout cas, basi ya sango, baconseil na ngai yango wana. Balobi la mama, baconseil na ngai yango wana. Balobi kisasa makambo, zwa video oyo, baconseil na ngai yango wana. Balobi bamama nyonso, bapage tout, bozwa yango. Bandeko, komiboma eza lisumu. Susi eleki yo, luka ata baoya yo basunga yo, luka Yesu asunga yo, apesa yo kimia. Mais soki olobi non, nakei bum bum bum, train yango wana. Et puis batrain oyo ezalaka sans arrêt, wa wa mama, bakomona te elongi na yo te, okundama, bakoyeba te ke moto oyo ye yo. Eza mpasi. Otie famille no wapi? Otie libota na yo wapi? Otie mobali no wapi? Otie bana no wapi? Ndeko, otie bato nyonso tu na pasi, olelisi bakamarade na yo, olelisi bato. Mama na ngai, toluka Yesu. Biso bato totikali na bomoi, tosala so eloko wana te, toboya yango, toboya yango. Bobenga nga la marena, bokozwa nga. Boluka nga, bokozwa nga. Benga la marena, oza na souci, luka nga. Numero na nga ezali 0033 7 82 05 43 36. Merci na bango nyonso tu balandi nga. Merci na bino, tomonani kaka na pokwa. Bye.